Bonjour à tout le monde, Zanga Mutunabino Gilmas. En tout cas, merci na makamunyo soboza ko sala na ko répondre petite oyo. Za ko tinda batu ba finganga ba appel za ko ya pena pona ko menacer nga soit diza ba ko sala nga mabe. Karine Mokonzi, en tout cas, il faut na lobake na moninga na yote na master note na za na niveau ya ba ans luzolo wana te ba master ba mikala na yo wana te. Ba master oyo so ki ba tumba maso ba antura kayo na moninga na bangote toza différent makasi otindi ba benga ba intimide ngai ba kokoka ngai te bango moko baebi makamoni na lubaki donc ngana ko s'adresser na yo kaka na kotika te bino moko boebi ngana zane ti fayulu na tika kali kambute soki na bandi ubandi ko menasenga obanda kotinda batu pona ko ko intimide ngai en tout cas boko kati ngana ko pesa nanu mbote na bino batu oyo boza en tout cas wana pona nga pona koyoka ngai bino batu oyo bozuita na bino koyoka ba ya kotala ba video oyo na kosenga na bino en tout cas bo tala ngoti na suka boko prendre makambo nini mwana mwasi oyo aza ko sala pona ko salir ngai na pesi bino mbote ba oyo boza en tout cas pona ko like ba video bino boza wana penda pona ko sepela na ba emission na ngai bino batu boza ko partager ba video en tout cas na pesi bino pe ba mbote ya trop na kobosa na jamais ko loba merci pe bienvenue na ba oyo bazokota na chronique dinette chaque jour baza ko s'abonner merci na bino en tout cas bokozala jamais desi nga na za mutu na lobaka toujours vérité pe vérité ko tika la vérité ngana défendre Koffi Olomide. Koffi Olomide n'est pas notre ami. Aza master na bisote. Quel que soit mabe à Koffi Olomide, quand on le voit, doit lever nos casquettes et dire bonjour vieux père. Ça c'est automatique. Quand na pesi conseil na mwana mwasi ya Karine Mokonzi, pour na couper sa respect wana, na lobi kutu, soki olobi ke yoza penda vrai Karine Mokonzi oyo. Aza volcan na moto ya volcan na munoko ala kisa ki yaza penza ye po pesa ki ultimatum ya 3 jours soki ati samedi oyo ti koleka Koffi Olomide zongi sa clip wana ngana lobaki Koffi ya kozongi sa te parce que ngana yebi to yebi Koffi mutu na mutu oyo deja ayo alandaka Koffi waza comprendre idéologie ya Koffi Olomide a comprendre yango et puis na lobaki Koffi Olomide za deja na Paris wana. Soko za na probleme na ye, landa ye boso lola. Tika makambo ko salir Koffi Olomide na ba rezo sosyo. Paske za muninga na yote, biso ba kongole falaki tozo wa charge, tozo wa le choses ame ya ko respecte, ya ko pesa ka ba vie wana respect. Po ba tualibanda pe ba respecte bango. Epi na lobaki, oza na ba prevete, lukuta elekio yo zae ko lukisa beze sima makambo ya kuyafalipu pana nikimenga. Yangonde olingaki okangama. Omona kike beze na yo eza isusute, sikse na yo eza ko sila. Omona ki sarato la lingaki asimba ki makambo. Yango zalaki egri, ozalaki jalouse, olingaki ozae ko luka ozwa mwa kelke shoze ya ko telemela. Yango ke ko simba Koffi. Nga na peki saki olikambwana, na obi Koffi aza moninga na binote. Bosa la babeze na marke nyoso mena Koffi Olomide te. Soki oza na ba preveti lelo. Ope olobaki ozongi saki na 72 er. To komi deja na ba 84. Osyo le kisi. Oza na ba preveti. Tika ba mbrema ya pamba. Omeseni kofinga mutu oyo. Ofinga te na via za nani. Nga oza kutinda batuba intimidenga. Bako intimidenga na likambu nini. Talanga nanu. Talanga bien. Tala pe batu oyo baza kwanture yo so toza ndenge moko. Esika na lekaka, bino boko leka te, jamais boko leka. Nako ki jamais kofinga mwana mwasi ndenge na lobaka, me en tout cas Karine Mokonzi oza bourrique, oza moins intelligente, oza mal éduqué, oza mal élevé. Je ne crois même pas que oza penda mwana, odoko oza penda na papa na vio, na ebite, na kebi pete. Osa la vinyoso. Osala mwenye nyoso me lakisa na telepo ba linga yo ba lula yo. Ozanga mutako linga yo. Olakisa mabele, olakisa banzoto na yo nyoso. Ti lelo, mutako kipe yo azate. Okangama kia wa suka na mwana mukeo ya Feli. Abwa kisipe yo.
yango eza kolakisa ke oza mwasi ya libabe nga na ngai te kosimba te tinda ba mama na yo wana babenganga kosiko kofinganga ekochanger eloko te soki naza na likambo ya koloba na koloba yango soki pe babengi na kobakisa lisusu na kebisaki deja bango oya kobenganga lisusu numéro na ina kotinda ngo na ba justice criminelle po baza ko intimider ngai na kopesa bango justice criminelle parce que nga naza kamaradi na bango te na kosamba na bango te na muninga na bango te mibalo ba bimakana bango baza jare na ngai te bokomi baza bokomi na kopesa nga pe na makambo koloba ya koloba ete banani bofingi nga pe bwadi koloba baniki wana baza mwasi moko basi ya pamba pamba fi. Me boyebi ke basi wana oza kofinga ba soki ba femme sel bangonde basombaka ba miziki ya fali ba femme sel wana bangonde basombaka ba miziki ya ba kofi ya ba wera ya ba eriti ya ba fere gola ba femme sel boza kofinga finga kawana ifo ko pesa ka bango respect bino boyebi te pourquoi baza ba femme sel oyebi rezo te alors kofinga ka mutu te sako ye ba rezo ezana ba femme sel ya bien ba femme selo baza pe mito ezo salate eza pe na ba femme mariée mabe ya pamba pamba ba osika baza ko supporter Karine Mokonzi ba femme mariée ya pamba pamba ngana tuna kinanga kaka bino ba papa boza ko soutenir Karine Mokonzi bino ba mama boza ko soutenir Karine Mokonzi soki boza penza na bana na bino propre est-ce que bokondima basala makambo o Karine Mokonzi asalaka est-ce que bokoki kondima ngo boko sepela nango soki bozo se bokolinga jamais mwana na bino asala makambo Karine Mokonzi azo sala alors botika ko supporter parce que ezaba n'importe quoi question muke na pesa kibino lelo ti lelo bozo ko ka répondre ngati bobandi ko bozo lukisa sika ko finga nga naza mutu ali bozo te ko ko nini ko pesa nini Karine Mokonzi ko se naza mutu ali bozo te baza ebele pourquoi boponika kangai c'est parce que boyebi ke naza element ngana lobaka ba vérité. Vérité nanga est blessé bino te na koloba kaka. Soki na lobby aza intelligente te, c'est vrai aza intelligente te. Façon na komisala aleka na ba de l'école te. Moi si ya boy, c'est elle qui yemutuka kalinga ka ba base na ba musicien nyoso. Mais ba base yango pe ezaka na tangu nango. Lelo ata soki omati Karine Mokonzi okita. Okanga penza fleve na masoko. Oza lisusu te succès na yo esele ki ekomi tango batu misusu soki lelo yo kaka ndenge naza koloba toujours mutu oyo ayebi ke aza na mayele ba papa ya mayele openza bazala babakaza mayele ba mama o baza na bwania botika mwana mwasi wana bozana batu ebele ko supporter ba to ko supporter ba ko singa kabino pe mbongo te neti ngata osiportenga na kosenga kao jamais mbongo. Pourquoi na senga yo mbongo? Nazo sala makambo yo po na ngai, eza analize na ngai. Pourquoi na senga yo mbongo nango? Est-ce que yo mutotinda kinga po na senga yo mbongo? Me yesika azo sala eloko te, azo vivre kaka boye. Azo e baba pasi na bino ba 5 di matete. Soki na lobi boye na sali mabe. Bino ba mama kombe defa boza ko lamuka ba 5 di matete. Ba malili. Boza kotika bana na bandaku, boza kotika mibali na bino, bino pe ba papa mitweza kosala te, boza kolamuka na tongo oke kozwa ba tre na yoke ne musala otiki fami na ona ndaku. Ozwi mbongo, me mbongo wana lisusu oza kokabela ngo batu. Batu en tout cas ifoko zala idio, amweke bakanga ona kisi posa la biloko ya boye. Kopesa doko sali seza normal soki mutu azo bela, soki mutu aza na problème na situation ya mabe. Me na situation oyo Karine Mokonzi aza nango, aza mutu oyo efo ami luka ye moko. Ase debriye ndenge batu nyoso basalaka. Eza la teke soki pona lobi boye mutu azo afona banda kobenga nga kwebisa nga nempote kwa. Ngana aza mutu na yamba ka fone, na banga ka fone ya mutu te, na banga ka pele jamais. Soki obengi nga na kuyamba. Me, soki obisi nga ba nempote kwa. Aha, wana nde sika tosololaka na biso na marque mususu. Eza na bato baza très intelligent, bato baza na makanisi penza moko pousse, era kobenga bo tosololi. Nazomona pena bafane penza ya fali tozosolola penza bien tosololi bien azola kisape ba erreur ya fali, tosololi azo comprendre. Me ba ya mayele penza mayele zo mitezo sala tende bato ya ba Karine Mokonzi. Aza kobenga pe sans mayele sans esprit aza kofinga direct.
ça quoi bah que nazana nani à côté de moi ça quoi bah soit nazana itani na positionine mais avec respect nazana koyamba mais que ça soit pour la toute dernière fois Karine Mokonzi on a banzinzi na yo yana nyo ya ba Chine ba benganga pona buzoba que ça soit pour la dernière fois oza mwasi moko oza immature oza mukolo me mutezo salate oza mwasi donc mutunyoso oza donc bulawayo muja mobali wako zayo penda acho na ndaku aza mobali openda azanga pena nini aza désespéré ba garçon désespéré nde bazwaka basi lokola bino mais garçon normal aza penda normal avec tous dans tous ses états akoki jamais kozwa mwasi lokola yo. Moi, si le colozam babasi boku babasi inutile na communauté, inutile na société. Ngana za ko soutenir cause noble. Soki na lobby nazo soutenir basi oyo, baza ko priver bango liberté d'expression. Na ko supporter bango basi oyo baza nini? Baza violé par mibali na bango, violence yango za kaka sexualité, tozana ba violence mentale. Ba violence physique, ba violence psychologique, ba violence eza forme ebele. Bango nyo sokeka eza eloko moko ezo touche violence contre une femme na kote elema. Na kote elema. Soki bino bosepeli nangote ya bino ni nakati. Bo sala mokili na bino. Paske eza shwa na ngayi na koloba makamu. O na moni ki ezo make sense na makamu nanga. Yangone na kolobela. Bino soki bo moni ki kofanda boe mwasi mobimba alala kana ye alamuka era lingi atche telefone abandi ko solola nde vina ye wana vina bino etali pe bino ngana zako tala makambo oyo nazako tala liboso nazo tala bato bazana bazana implice ya kopesa na communauté implice ya kopesa na société bango nde toza ko soutenir mais bato lokola yo te Karine ngana ki jamais ko soutenir yo na edayo kutu. Na edayo mina ba promotion ya miziki na kombe de fois zalaki koloba merci kombe de fois loba merci pona promotion nanga lakisanga batu o basali ba edayo kutu ko edayo kaka na promotion ya miziki na yo soki bazata misatu mena sali sayo melelo lingi kotinda ba idiot batu o baza mayele te bakende komekanga ba okokanga ite atuka na sukeli pona sala ka ba emission kaka ya mikuse pe oeza ko make sense avec nazo synthétiser makamu nyoso na quelques minutes en tout cas na tike na sukeli awa bo s'abonner oyo na blessé motema ali mbisa mefona loba vérité parce que la petite là azolinga ko meka batu nyoso azolinga kaka azala ye mais na minute oyo makambo echanja mutu na mutu azana ba streamer na ye azana ba équipement na ye okosala makambo lingi analyse zako depane na yo moko eza makambo na yete. En tout cas, on est dans les bons, na pesi bino tumbo te ba Rafin Tumba, ba coach Jonas TV, masolo ya sika mobola te tibino tu na pesi bino bambote na niveau ya poto kuna, on est ensemble, en tout cas, bana Londres, bana Australie, bana Nouvelle-Zélande, bana Europe mobimba, Europe du Nord, bana Canada, États-Unis bino tu, en tout cas, Afrique, na pesi bino bambote, on est dans les bons, et à plus, bye.